Salut partout côté nyonso bozwami bokotala video oyo lelo na ye lisusu na recette mosusu koma kosala malangwa ya bouillon. Donc malangwa nanga yango oyo premièrement nakobanda na koprésenter bino bakondima oyo nazala nango besoin mpona recette ya lelo. Donc nakolia malangwa nanga na makemba. Tokozala na besoin ya tomate bambuma mibale nde bomoni na division yango par deux. Tokozala na besoin matungulu, poiron vert, tokozala na besoin ya citron, tokozala na besoin ya pilipili, pima nango eza pima vert, tokozala na besoin ya ail, toza na besoin ya tangawizi, tokozala pe na besoin ya mungwa, vegeta et paprika. Donc bakondima nanga oyo yango oyo mpona koréaliser recette na biso ya lelo. Donc toza vraiment na besoin bakondima ebele te parce que eza recette moko simple. Donc na malangwa nanga nasombaki yango pa ba chinois ezalaka déjà nettoyé, ezalaka pe na motu te bakatakata yango boye, ezalaka vraiment bien. Mais mpona kosassurer toujours nga naninga toujours kosukola yango lisusu nga moko na ndako mpona konettoye. Bino mo boyebi mbisi ezalaka toujours na zei. Donc nde bomona nazali konettoye, naonettoye mbisi na nga. Tellement eza malangwa ezalaka mbisi moko ezala vraiment na espace te. Nga alinga toujours kofongola yango mpo mungwa ekota na kati, surtout naosala yango ya kokalinga te, eza ya soupe, eza ya bouillon. Awa nde bomoni naosokola malangwa nanga. Eloko na yo osala na kotia mai ya moto na kosopa pe mungwa na kati, na osokola yango ni na vinaigre, na otieka mai ya moto eau tiède nanga na mungwa na kati. Nde bomoni nazali kosopa mpona korince malangwa na biso mpona kolongola zei. Donc nde bomoni nazosala awa nasili kosukola malangwa na ngai sikoyo. Nde nasilisi eloko nakoya kosala, nakobanda kotia bakondima nyonso ensemble mbala moko. Oyo nazotia ezali mungwa, natie mungwa nakotia bakondima nyonso ensemble na kati. Nakotia tomate, nazotia matungulu, nazotia ail, nakotia tangawizi, apres nakorajouter pe paprika. Donc bakondima nyonso oyo nakataki na présentaki bino nakotia yango na kati sauf pilipili. Pilipili nanga nakomeka koya kotia yango na suka ntango biloko ekobela mpona bana. Donc paprika oyo ezalaka bien, soki bolingi bosomba yango bosomba yango mingi na bashop ya ba asiatique mpe bazalaka nango, ezala kondima moko vraiment bien. Donc na poisson nanga naotia mafuta te. Premièrement natiaka mafuta te na poisson nanga, soki naolamba poisson natiaka mafuta te, surtout soki eza ya bouillon. Donc mpona koevite bamafuta, malangwa ezala poisson moko ezala d'abord na mafuta ebele, natiaka mafuta te na poisson nanga. Donc omoni na fini citron nanga na kati et c'est mélangé. Wana nazotia mai na ngai. Mai ezaka ça dépend ya quantité, ça dépend ya ndenge olingi sauce na yo ezala na biloko.
Donc comme bouillon esenga mwa mai moke mais pas que mai eleka. Donc yeah. Inabwaki on peut faire de laurier sorry na posana ki ko mentionner que na va pe na faire de laurier. Yeah. Donc awa na finiki nake kotika poisson na biso ekota na moto. Donc poisson na biso na cheki na moto nde nayebisaki bino tokofungola elongo totala position poisson ekomi. Bomoni poisson na ngai yango oyo ebandi kotoka etoki tomate kutu deja elembi. Na kobalola yango na kobalola yango vraiment na ekenge. Donc il faut toujours kosalela pe lutu ya libaya mingi na cuisine ezalaka conseillé. Pourquoi? Parce que banzungu misusu oyo tosalelaka matériel wana bakobenga yango nini elongwaka na nzungu. Donc ezala toujours conseillé kosalelaka lutu ya libaya parce que lutu ya libaya ekoki otetola nzungu te. Donc egrataka nzungu te plutôt mo oyo na bakoluka oui. Donc yeah. Donc ezala toujours conseillé lutu ya libaya ke kosalela lutu ya libende. Soit okoki kosalela pe lutu ya plastique yango mpe ezala problème te mais lutu ya libende vraiment ezala conseillé te. Donc nde pomoni nauti kobalola malangwa nanga nde naye kotia pilipili parce que namoni bakondima na ngai elembi presque bakondima déjà elembi. Donc nde naye kotia pilipili na ngai nde nalobaki mpona bana e na bato balingaka mpenza pilipili te natie na ngaka pilipili moko. Soki olingaka pilipili ebele mwana eza ça dépend mpe ya lolenge oyo olingaka kolia pilipili na biloko. Donc yeah. Eloko na kosala après avoir kobalola yango na kotika yango lisusu etoka comme ça à tout à l'heure. Donc awa bomoni na ye lisusu kotia bakondima awa nazwa na poivre noir nabosanaki mpe komentionne poivre noir. Donc yeah. Awa wana nazotia poivre noir soki olingaka kosalela poivre blanc eza na problème te okoki kosalela poivre blanc. Donc ezotoka bamoni nde na balola malangwa nanga na ekenge nyonso. Donc eloko na kosala awa sikoyo na kobakisa mwa mungwa. Yeah, parce que mungwa eyokani bien te. Donc nde bomoni nazo continue kobalola comme ça na kotika ngo etoka lisusu moke comme ça à suivre. Nde bomoni nazongi lisusu mpona finition ya biloko na biso ebeli nango. Donc eza recette moko très simple. Donc nde nayebisaki bino nga natiaki mafuta te parce que soki naolamba bouillon que ce soit poisson que ce soit viande natia mafuta te. Donc mais mafuta ya poisson ezalaka conseillé. Mafuta ya poisson ezala vraiment na problème te. Preuve ane bateka yango même na ba pharmacie eza na ba problème te. Merci kote nyonso bozwami bokotala video oyo soki bosepeli na video bosana te bo aimer. Donc tokutani à la prochaine vidéo. Donc merci, bye.